toko ta vraiment na listo na biso ka kandenge zalaka famille moko boy e benga kinga toloba cousin cousin moko abenga kinga po abetela na listo e le kaki na famille na bango na ndenge o esalami tie lelo azo ebelo ko sala te na likambo esalami lié abala mobali wana to abala ete ngana lobi likambo ndeza pe mais toza na choix international azala wana international kande na baka international so na bi soki na ta international pour na za international nga vima na za international je confirme hein? Ba mina nga pe bo confirme nga deja na za vima international na lobi ni na oya na onka na public nde bo landanga na public nga pe na zonga kana ba solo na bino pe kaka na public public azala wana pour na okata ka masolo pour na bino nde konabiso abenga kinga abetelenga lisolo na ye papa moko boye papa moko solongo Zidane dis-moi je suis sérieux Lyon j'ai vu à France et toi bon Lyon c'est quoi c'est Lyon non tu habites au Lyon. Oui, moi aussi je suis français. Moi aussi je suis à France. Ndeko na biso abenga kinga pour na obetelanga lisolo oyo kaka elekaki na famille na ye. Tata moko azana basi mibale. Basi wana mibale ba yokana kate. Papa bala mwasi ya liboso. Moi, c'est le bosse Simba et Kaka. Moi, c'est le bosse de Kamibal Naba, Mibal Baton d'Arate, Mibal Bakoman Abam, Mibal Bakoman Abam, Lokola, Papa Nabiso Salomon. Lokola déjà Salomon, déjà Trasan Djelawana, Mibal Bakoman Bakolanda. Je suis en direct, mais Bato Bazo Benganga na comprena raté, na comprena raté, Bato Benganga. Boko tan en direct, il n'a raté, mais tu m'appelles tout le temps. Na répondre à Rabino Petata Naba message, Bato Mousso, c'est Balemba, bloqué la binongat. Ah, Bandi Robo Lim, dis ça manque. Papa na biso aza na basi mibale. Basi wana ba yokana kate. Oui Zidane, je suis en France. Basi wana ba yokana kate ba mo mibale. Bambanda ba yokana kate. Mwasa li boso na mwasa mibale za la ka guerre. Confusion na bango ekoti na bana na bango ba bota. Bana mwasa li boso na bana mwasa ya mibale e simba kate. Dès que maman a bâillé au canacaté, depuis que maman a bâillé au canacaté. Mais, bon, c'est pas fait de la loupangou, moko. Papa a kaboula ba porte kaningez à la kata porte à premier bureau, à ta porte à deuxième bureau. Mais, bon, c'est pas fait de la loupangou, moko. Papa a kaboula ba jour à kola, la koto à la soki 3 jours. Tout ça, on a combien de jours dans la semaine? 7 jours, hein? Kota la la soki 3 jours, pas premier bureau, le ko l'avantage de rapport à premier bureau. Premier bureau, kuna ba la 4 jours, kota la 3 jours. Mais il y a aussi un bâti. Il y a des gens qui ont été en combat. Il y a des gens qui ont été premier en combat, deuxième en combat. Il y a des gens qui ont été en combat. Il y a des problèmes qui ont été en combat. Si vous avez des gens qui ont été en combat, vous avez des gens qui ont été en combat. Vous avez des gens qui ont été en combat. Zidane a commis des mètres un petit peu m'appeler. D'accord Zidane, c'est pas grave. Ndekaka ezalaka. Zidane, tu m'écris ton numéro s'il te plaît. Ndekaka ezalaka. Premier bureau a ce qui bana bango balamu ki mkona balamu ki bien te ba ko banda ko sona na ndenga deka. Okavima ko sona ko sona ezanga ndoyi. Mais baba non mais la kaka bombale na bango abanda ko gérer bango kaka bongo attendez baba ndako yo kanate mobala banda ko ser abaneka ko gérer bango bongo koto abotisi koto abotisi koto abotisi et ko soa na bango mobala banda ko kipango te parce que ebi ke na maka mabasi na basi abanda ko kipe na ye yango te et cela est qui deuxième bureau moi na ya leki na ye ndi kaza na kana ba réseaux sociaux ka ba réseaux sociaux ngande na lubaka ba réseaux sociaux pesa mabala bandela ba Facebook pesa mabala na ndenga mukete bandeko na nga. D'accord Zidane, je vais t'appeler.
balinde konanga oyo bazwa ma basi na mandela ba Facebook to bazwa pe mibai na mandela ba Facebook. En tout cas na pesa bine bela ba chapeau ezaka bongo monjango e tambola bongo kote bolingo mo bo ebetaka to ebate kote amo moko ebota makato ebarango pete ezaka kaki nzambe soka touché moi c'est azan na Europe to mobala azan Europe amoni amolonga ina en Afrique soki bokumbela ngo bien esimba na ngo pe ndeko na biso ndeko ya deuxième bureau ayaki ko na nzela ya Facebook akolingana mobali moko na poto alingana mobali wana tuka bande ko développer bien na mobali wana kaka ndenge zalaka ba développer ki bolingo na bango bolingo na bango bolingo na bango vraiment bien de basololaka ayebisi pe ndeko na ayebisi pe ndeko na toi deuxième ayebisi ndeko ne oza deuxième bureau ayebisi ki ya yende na za boye na zui mobali moko aza na Europe. Mobali wana kalate azo kita azo ya ko balanga ka ndenge zalaka ye pa lobia c'est pas grave soki bozana bino bien bo se compagne na bino eza na ngobia bolingo kote bimela ka to ye baka te soki eza na ngobia eza na ngobia papa na biso pe en Europe ya bongisa ki pe ya bongisa ki vraiment voyage na eti aya ko kita pa kindo bala ser na biso papa na biso pe papa na biso pa na poto aza pe congolais aye biso ba dekone ki na zo bala mwasi na nga na Afrique to na Congo ka ndengeza na yo bala mwasi na ngamuna lingana kini en tout cas na zo ya ko bala e na ye ba pe famille na e ka ndengeza laka papa na biso pe aye ko kita na e pe Afrique akomela e pe na flat moko boye akiti na e pe Afrique mwasi pa ndoke do tala mobali na e ba lingana na Facebook ba sali pe o no so ba sala ki bolingo na bango ba sala ki vraiment à l'aise avant ba ki kutana na famille. Ay, mobali pe wa utaki poto ayebisi pe famille na yeki mwasi na nga aza awa ndenge kake zalaka. Ok, demain, bonne nuit, merci, tu es très gentil, bisous, bisous. Merci Zidane, merci pareillement. Nde kaka ezalaka, alobi ki, poème ezate, ngayi, nazo ya ko... Kubala mwasi nanga, si tokutane deja na mwasi nanga, mais si tokufoto kino tala, famille na bango ba tepe date na bango ba mariage, ba tindi pe deja lettre, lettre pe kei, ba reponde bango pe date, oyo ba kuya, po ba kutana na famille ya mwasi. Kaka nenge zalaka, mukolo ya fete, tutulu baka mukolo ya rencontre ya deux familles, nenge ezalaka, papa na biso, wa utaki poto na ba ndeko na ye, ba ki. Kuna pe mwasi na biso oyo Afrique na bandeko ne pe bazo bonga ki bayo yamba mobali na ina fami bazo koya ndeka baloba mokili ezala muke moni mokili oyo ezala muke mokili vema ezana ngo muke tuto mona ngo munene ndenge tozaka na ba Europe Afrique Afrique du Nord soki na wapi tuto mona ngo munene me mokili ezala vema muke mukili ezalaka mukie ndetse nga international ndi nazabina na koloba nga bayebinga tenga zana nga Europe tina nga yebinga nga mbi bayebinga tika bayebinga kote nga nazalaka menzoka international emsusu bayebi pa bato moko boye international kuta yebi bangote mukili ezaka muki bangwana to tika makamba ko salaka mabeto salaka plus bolamu po makamba na biso etambola bien. Papa na biso bake na famille ya mwasi dekezala kaye ba famille mobali ba ye fete matandi ba maputa wana mobali ya kota mobali pe ayebi zene mwana poto ayana ye deja poto mukie ayebi na ye makambo wana te ayebi na ye ba famille te babandi kokota boye famille oyo mobali ya poto ayeki na bango famille ya premier bureau soit parce que kota on le parle nettoyé et bakuti benakati bakuti deuxième bureau famille deuxième bureau premier bureau a existé alors moi c'est mon toyé kobala ndekonde ya deuxième bureau toyé kobala premier deuxième bureau père amoni premier bureau bazo kota donc ba tsaka na guerre na bango mobali na bango ba welelaka mama na bande ko na nga désordre de bandi na fête oyé ko sala nini awa oyé o bandi ndenge nino ya kola na nga awa désordre e koti na kati ya fête
premier bureau na deuxième bureau ba bandi ko swana pour moi bureau le mais ngai toye ko bala moi c'est parce que oyo mobali oyo za lek nanga toye ko bala moi ça doit kinapnin kasi moi so onde ne ko nanga lek nanga pe désordre et koti na kati ya fête ye nde ko na biso mobali moi na poto ake ko bala mwasi mwasi na oyo azoki na nzela Facebook njo kaza mu aza leki ya deuxième bureau ya yana ye deuxième bureau ya yana ye to benga ngo fa baza ba famille to ebite yo na ina mpa na bino ba public baza ba famille nde baza wana je sais pas leki ya premier bureau a Bali lek ya deuxième bureau baba ndeko bon personne n'a réponse Richard est artiste baba ndeko Miguel bolo banana nan baba ndeko te je sais pas pour les kambonga na umandi na lobangote na umandi na kenanti na sukati lek ya premier bureau aba asepela kito asi basala ki deja nso basala ramos na mobali ya deuxième bureau baza ba ndeko nde baza wana to baba ndeko te dezona nde ile kena kati ya fete baza mbuma Miguel inazo tuna baza ba ndeko to baza ba ndeko te wana mwasi wana leki ya premier bureau na leki ya deuxième bureau o balingani baza bandeko to baza bandeko te parce que na kati ya fete baza bazumbu bigali nazo comprendre te mais mango la no sto a comprendre estas a escrever que escreve en português vou comprender isso eu não estou a comprender a tua maneira de escrever se lingala não estou a compreender me escreve em português lá vou compreender melhor obrigado baza bandeko to baza bandeko te parce que não mona nem não lobo monte na casa feita wana desordem lekaki desordem ndenge lekaki elekaki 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 ma libala esalama kite pa kataki libala Zidane nazana en direct atinga na direct ti m'appelle encore Zidane arrête na belle yana ko benga yo zelanga na cette vidéo na ngabona bengo ti m'appelle pourquoi Zidane je suis en direct il en répond donde ni ndeka kezala ka baza bande koto baza bande kote fete salamite parce que premier bureau na deuxième bureau ba bande ko swana wana parce que le ka premier bureau na le ka deuxième bureau ba lingana ki deja na tela ya Facebook ba esko po ba bala na nde ba ko comprendre ki baza bande ko te me ba yaya na bango ba bala mobali moko na abotisi yaya ba abotisi leki ah oui baza bande ko te oui mais ndeko nanga Miguel baza bande ko tendengo lobi oui na ndimi mais pa yaya na ye wana abotisi mobali wana abotisi yaya na ye abotisi pe yaya kote ya mwasi na ye bana wana baza makila mokoti akoza ape bandeko eh Miguel bakoza ape bandeko ya mwana sije toyeli bino lelo bandeko na biso oyo balingi babala na bangone babenga ki international pour balo papa international to balana te to za bandeko te ngana za ndeko ya deuxième bureau wana lobinga na za ndeko ya premier bureau sikoyo ngana yeto yebana kite pe ko lingana nzela ya Facebook et comme mukola libala te ko comprendre ki ba yaya na biso babala mobali moko ba bota pe bana koto première abota koto pe deuxième abota siko to za bandeko to balana te yango wana likambo ezo pesa moto na kati ya famille na biso yango wana bapambola libala ngo bandima mobali yango to bandima yete parce que mobali aza leki ya premier bureau mwasi ake kozwa aza leki ya deuxième bureau susi na bango eza wana babalana te bapambola komi mpo na nga babalana
ba bala na to ba bala na te Miguel ba bala na ndeni ba ba ndeko ti Miguel hein ba ba ndeko na façon ni premier bureau abota bana deuxième bureau abota bana bana wana baza makila ya papa moko hein mwana ya premier bureau akobenga papa nana akobenga mwana biso apoto wake ko bala nana akobenga pe nokoti parce que ba yaya na ye ba kobenga parce que bana ya premier bureau ba kobenga mwana poto noko bana pe deuxième bureau pe ba kobenga pe noko ya pe ndenge moko ki bana ya premier bureau ba kobenga ndeko na biso mwasi mama neki o comprendre parce que ba ndeko ya premier et deuxième bureau ba kobenga mwana mwasi na pe mama neki ba ba ndeko ponanga baza bandeko toza ba africain toza ba mindele to ba mindele ba kiparate mindele mindele ba koza la yana leki ba kepe ko bala yana leki ya mama mo papa moko mindele ba kipana ba monte mais bizo za ba africain eh mo fuko kipaka eh mo futo zonga sima to zonga to tala ka sima to zonga bat na logique ponanga ba bandeko ponanga li bala na eko sala mate parce que baza bandeko ata ba betene na ba mai parce ba betene na ba deja ba mai mbali era yaki ba wena ko kuta deja na ba flat na bango ba sala ki nyonso esenga ki ba sala almost na mbali ba sala ki na ba ngongo deja mais ba ye ba kiti wana nzamba olimbi sa ba wana ya makama nzambi sa makama internationalité nzamba olimbi sa bango mais ce que ba ko découvrir ki ba ba semeki batika pona ngai li bala ne ko sa mate ba ba ndeko ya mwana babenga kinga po batuna bopino na bino ende kwa komi bongo makambu basala ki deja po bakoma na mariage papa si basala ki bayeba kite baye ko koma na mariage nde baye ko kutana ki baza bandeko ben ici ba kutana ki deja mosna mobali deja na quelque part na flat o mobali azala ki basala ki oyo mosna mobali basala ka ici basala ki ango ici ba yebana ki deja banzoto ici ba yebana ki deja nyonso mais er ba komi siko ba de famille ekuta na po e fanda ba solola ba zo mwana ba mwasi ba pesa nde kona bisa mobali nde ba ko découvrir ki nde kona bisa mobali wa ki bala mwasi azale ki ya premier bureau pe ba ko comprendre ki mwana mwasi wana oyo balingana mobali wana aza leki ya deuxième bureau problème eza wana dibala wana bandi mabiloko ya mobali to bandi mangote batikango to batikate babalana to babalana te bonso ndeko na biso mwasi nde babeta na dia biloko bonso atikai na zemu to katikali siko na zemu to hibite o kaka to baka makankankani makankankani to lubaka yango eh? Na nyonso wana bandeko na biso basala nini yango baya koluka international kaka nde batala ba video international babino foto bengaka international ifo alobela makambo po bandeko bapesa na ba reponse na bango bongo toyeba ndeni tokosala na nyonso wana yango mpe international aye nango kaka epa na bino bafan bandeko onazala na bino tuta tous les jours hein onazala na bino en nyonso eh ona ina mpa na bino bandeko na biso mibali to couple wana obalingani sika basala nini libala wana e continue to libala wana e kufa to basala nini na nyonso oyo ekuta mini bango lisolo na biso na yeli bino na pokwa lelo yango na yeli bino eh yango na ekipona kabolango na bino ende kwa komi benitika bango basilisa yango kaka bakosilisa ngo papa bakosilisa ngo meba na posa pe ba reponse na bino nde kaka ezalaka obo pesaka esala bango bien nde bokomelaka bango ba reponse ana esala bango bien ba na posa ba ye balibala wana bakena nguti na suka to bakena ngote bakata na bango to bakata na bango ngote meso bakati yango pe so mobala lobi c'est bon kasi loka to yebe ki to tsaka bandeko c'est bon tapis hein kende fait ta vie moi aussi j'avais fait ma vie chemin et continuer tous les quatre lobaka a vie da continue ce que sobi ndeko na biso moi c'est possible a besoin d'aide lo sonte ko na biso moi c'est quoi tikala na zemi mon boy
au moins des cas ma cambouna ma cambouka na kati ndé kona Miguel ma cambouna ma cambouka na kati yaunga na kona na ramon mouké ba famille faut bosser la kabé fort eh bozo bala na photo yé banaka photo yé banaka et ça la moi bien ndé tibiso bende biso tous la bamboka b'Europe tous au bout tabana ana b'Europe tout ça la moi effort ana au bengara ba famille na ba imo pour ba na biso batso la kana ba ndeko ba na Afrique baye banaka ki oyo leka yaya to leka mama ndenga zabo abota bana azomona bana wana e msusu ko omwe na Facebook mwalinga e ebozalate na kosi kana epesa ba famille foto sala ka be fort ana biso zana ba Europe to sala kana ini mona ba to zana Afrique bo sala ka be fort ya ko sola kana ba ndeko na bino ya ko lakisa ka bana ya bana na bino ba ndeko na bino parce que soki amoni mutu na Facebook ay biki o azan ndeko na ngamo ya linga ye ezalate soko biso to lakisa kana ate biso to ya ba poto bo to zo ko bota awa o mona msu bana biso ba yebani te na bana leki na ngai ba yebani te basou la kate ba yebani te lobi er mwana na ngai ayo linga mwana leki na nga boko lingana ndenge na bono ba Facebook ba lingana ndenge na bango akosa pe avion et a matek ki pe Afrique akuta ni pe na mwana mwasi wana leki mwana leki na nga ba sali pe ba salaka e bo su ka bo e leki na nga mwana ya to ba mwana mama leki na nga famille e kufite kufite ya onto salaka mwe fort to laksara to miye banaka bandeko na bandeko to miye banaka eko salaka bien te ba ko découvrir ki côté na baleli bandeko ya mwasi na ngato bandeko mobali na nga hein po côté to bay déjà bo komi déjà eh bay déjà mobali to bali mwasi bo komi déjà famille fo oyeba be bandeko ya mwasi na yo ba proche eh? Fo ko yeba bango eh yo yebi mobali eh yebi ba proche ya mwasi na yo et ko sala pe bande ko na obi ba ba proche ya mwasi na yo polo bili baku ezalate eh tout ça la moi effort wana ya ko yeba to yeba na kabiso na biso na fami parce que monde ya internet ezo développer mabala ezo sala mana internet na ndenga mokete mutu mususu ba kokutana mwasi te kaka na nzela internet ba sali ba posta na bonka na nzela internet ba misepele sini kaka na nzela internet ba sali o esenga ki ba sala na nzela internet ale eri koma boye ndeko na yo me ndeko ngo so mona e deja bolumbu na ye ndeko na so mona ki deja nyoso na ye c'est pas bien to ye bana kabiso na biso to za ba africain to mi makiti wana tina suka eko sala bien ndeko komi wana ya solo mama merci vraiment papa Miguel il faut toyer banaka po babuzo ba esala makate parce que monde ya internet kande no ba monde internet ezo développé bana ba 10 ans ba yebi déjà internet bana ba 10 ans ba sola ka déjà na ba internet ozo comprendre yo moni ki be monsieur tozo sala on tozo sala be monsieur moko il faut toyer ba ndin to sala parce que bana na biso ba ko ta ba internet ba ko mona te ki mama na ngai a o sala n'importe comme mama na nga a o sala ba bêtise na internet c'est pas bien to yaka na ndenge ya logique to yaka na ndenge ya responsable ya responsable to yaka na ndenge ya mama ya famille ozo compa to yaka na internet pona o sala buzoba faut toyer bana ka biso na biso po ezala ka bien faut toyer ba ki bana ba mama leki bana na nga fo ba ye ba ngomoni oyo asa ndeko na yo asa mwana mama leki na nga ya mama leki na nga bana na ebango yo tala bango yo e bazo kola bazo yebana mwe buzoba esalama ezate mwe be mabe esalama ezalate parce que bana biso ba yebani me so tozo kobota bana tozo laksa bango tena bandeko na biso yango mwana babuzoba ezo salama mwana leki mwana yaya abimina mwana leki ba yebana kina bango te eza fota bana te yende faute na biso ba parents tout ça vraiment moi effort wana bandeko na nga tout ça vraiment moi effort wana to yebanaka tout ça moi effort wana bana biso to so bota ba yebanaka na bana ya bandeko na biso pour lobby ma be ezalaka te bosa la kati ki to na biso na Europe bana nga ba okena na bako bana Afrique te to mikosa naka parce que ne to bota bana to bota amite mate mwana on sala show na yi ne tinga na ipsa bana nga yi tala mutabela nga mundele te
Muta yé langa mundi bunanda kunangate. Muta bay langa munde te fo bala bafrike. Nana on lo bakaka. Sko ba nanga batanga pika na ekol ka yabango yabona bonka ba mindela. Ba mindela onka bazawana. Le biso ke lo te langa mundele. Non sale. Non boya. Non boya te. Non rozwa kaka parce que ça choix ya mwana. Mais nana yé sa bona lingi bandi bunanda kunangate. Bandibu baza ba bato baza to benga ka ba tiki ba marocain ah to benga ba bandibu hein ne se bon boye la nga bato ananda ku dangati me nga na olo bakaka nga na botika mwana na boti mutemate neti koko na nga ikoko na nga za na 10 ans koko na nga deja lo baka mama avoir deja mami nga je suis amoureux je suis amoureuse amoureux ni na ngo ya yo na 10 ans boy oui n'école nazana copain na école eh nga nazuka ba koko bina zuka ba tekelo la mindele ngai nga na kuzoka ba tekelo la mindele parce que eza choix ya mwana nga na okangete mais eh msupe mwana msa koloba ki te nga na okebana nga na afrique na uzonga na nga ema na kitira mama na nga loka mama na nga za angolaise nga pe na nga kaka na nga ka fami angolaise siko era ko kita na ngola ngo to era ko linga mu mwana mwasi mobe na ngola na ndela facebook mwana kaka mwana leki na ngai e scandal mwana kaka mwana leki na nga to mwana mama leki e scandal mbala moko yango wana toye bakula kisa bana na biso bandeko tozo landa yona mundibu bozola ndanga na mundibu alimbisa ngaye mundibu ngo bozana yi etena zina epe mutute yebise migeli yebise alimbisa isanga te muna pesa bango kombola ngape na kuta ngo kana Europe kabenga bango leche bakombola apesio mbote me asinga pela zongi sele papa mondibu yango ya yo hein to sala ka effort ya kolagisa ka bana biso bande ko to ye bana ka biso na biso polo bibu zo ba ezala ka te bande ko nanga ko bozo ko ta vema na rete mso bo comprendre te intention na zo bela nini liso na nga sina betaki po bo découvrir ngo bien bozongi si video na nga bo comprendre les solo ni to banda ko betela to so bo moni ki bo ko zon sa video te bo ko tika na chaîne moko oyo ezala wana ya YouTube Beni Africa TV. So ki bo ko tiana bo ko so ba news o international do baka bo ko so ba théâtre beaucoup de la musique, ya religieux, ya mukili, beaucoup de la matéria, beaucoup de l'église, ya la grâce de Dieu na kati ya France, beaucoup de la matéria wana, beaucoup de modifier batu, obatu bazo changer ba vie na kati ya ndela ma matéria wana, na kati ya ndela ya pasteur Tom, et pas na kati ya matéria pasteur Yves. Et na kati ya mateya ya papa nanga Evanjo Alpha mon papa que j'aime beaucoup papa Alpha et ba mateya wana eza wana pona ko modifier biso pona opesa ka biso sou makasi to la nanjela ya bonzambi kozanga nzambi na mokilo to na kati ya Europe opema kuka ko vivre te foka ka nzambe kaka azala pona na kati ya bonzambe nde tozozwa elonga na kati ya bonzambe nde toza balongi na kati ya bonzambe nde bomoni international boy soki nzambe te me mobulu kono se banga découvrir makambo akota kaka na Beni Africa TV akozwa na ye makambo nyoso na lobeli en tout cas bande konanga na le live noto na le live no ka mwa li solo opo na 30 minutes na le live no mwa li solo opo to partager ngo mwa moke na komi vema na suka ya emission na ngai bambote na bino nyoso obo landi ngai na kati ya en direct ki oto sai na bino bambote na bino Miguel bambote na bino Daya, bambote na bino nyoso obozalaki na nga na moni ba Tony, na moni ba Richard, na moni bino nyoso esaninga bien ba Zidane.
bambote na bino vema soki kozanga soki bino bozate international pa kozalaka te bozalaka kawana pona bino bambote beleso na libota na nga na famille kumbu kande na lobaka po beni ezala famille kumbu bambote bele na famille kumbu na kati ya Angola baza parsi parla na monde entier Europe Asie bambote na bino nyonso famille kumbu sika boza bambote lisusu pa ya mama na ngai Nicoleta na kati ya Angola, kaka denge za la kapeti ser privé, Dieu se ebinde to beta kapeti na nga ya motema, bambote na yo bisikoza, no kwa bana, yaniki no kwa bana, umela na yo vema, bambote no yango wana, oebindenge to betaka. Yo na benga ko yanga vema talaka impersonnel abimeti ki yo landi umela na yo rambo ya kaka na retard rambo na osepela note mikolo rambo zo kota beni bani nanga na retard rambo so nga na ina bima rambo koti rambo bandela video o kompa iloko nito wana ko lobela merci pona mitema olembisa nga ka wana rambo so pela nga mitema wana nto komi vema na suka ya emission na biso bambote e belé pa mon coordonnateur quoi Simbi Beni Africa TV papa ngala mwana ya fumu kimbangu bambote ebele epana yo vema papa kozanga yo mobulu ebinde to betaka ebinde nge to sola chaque jour chaque heure oyo mo pesa nga 30 minutes obengi 30 minutes obengi papa ngala umela na vema kozanga opima nzamba sunga kaka nde tuzobunza ba projet esimba vema na bonzambe kaka ndenge ezalaka tokomi vema na suka ya emission na biso kambo merci na yo pe na suka ya emission na biso libanga ezalaka ya mokolo chaîne libanga ezalaka mokolo chaîne pa ya mon patron la patrona oyo boya la patrona na nga sai mokili na ye libanga ezaka ya mokolo chaîne ya Beni Nadia International libanga ezaka na ye oyo asimbi Beni Africa TV oyo asimbi ma Beni Africa TV ye wana nde la patrona ya Beni Africa TV Beni Nadia International en tout cas ya mwana mwana poto je confirme oyo boya yo asali mokili na ye biso to ya kati biso ba oyo to ya kati umela na ola patrona ya oya ngwana bambote bele pa ya bana na ngai bisika bozali bino nyonso bambote mama lela bino tro kozanga bino pe mandeka na bobaka bino fo bozala wana po bino ne ba sentir na nga bambote bele so pa koko na nga nyonso bokumela bino mwana bino ye oleki na bino yo tokomi vema na suka ya emission na biso Beni Nadia mère de 10 enfants 50 ans de âge. En tout cas, nous avons trop. Ma bonne soirée. Ma beau dodo. Ma gros bisous. Je vous love. Check.